toujours dans zobe ta sete. Oui, to découvrir ba mitakala na bino. Ndenge bolingela ki tomona yango, tomoni yango. Mais seul conseil, onga na ko pesa yo papa na nga yo et sika yo zali. Senga ba mama nyos tout pardon. Mikiti sa deva ba mama. Na eloko yo sali. O humilier ba nzoto na biso basi. Les lots qui t'osa qu'on tolérer et locaux ils basa qu'on bénga scandale. T'osa bête la scandale ma boko. Et la qui c'est que t'as commis bato ma boma. T'as commis bato ya ma boma. Pour mouto ça normal. A qu'on bête la jamais scandale ma boko. T'as la âge yosa nango. Osa mukolo. Mieux vaut que tu commences à mitagala ya bana mike. Que ya ba tata na ba mama mi bimba boy. Hein? Ba tata ya mikolo na ba ya mama ya mikolo et si ekemba et sala sala makam nyos tu ya mabe po na ngai na ko préféré ou s'excuser devant ba mama nyos lelo bande grand soba congolais ba komi ko sala ba film pornographique tozo betela bango maboko lelo mutakale komi nango gratuit pa ba congolais. Ozana mobali a filmé yo, a boaki yo na réseaux sociaux. Ah, tant que mobali wana ko bima libanda, to beteli maboko. To komi ko lula ye. Azwi ba client. Basi nyoso to komi ko ya. Papa eh, pona nini ko linganwa tanga ite. Mais tozo kende wapi? Wana ngana ko benga ngo sixe maléfique. Oyebi ke tokomi na époque oyo ke diable pe lelo akomi ko régner. Diable lelo sikoyo tant ozo kota kati na bana oyo bayebi kati na bato bayebi nzambe te. Diable azako bimisa sikoyo mutakala na bino poisa. Azako sikoyo batu oleba fungola misu bamona ke loko wana eza mabe tellement baza voile balobi eza malamu. Bienvenue dans Tolobé la vie, dans la Zoloba, toujours dans tolobelavie.com. Beau s'abonner massivement, beau hésiter à binoter. Je dis un grand merci à Teddy Mola, quoi ça sert, pourquoi pas Benjin Tsumbu, Mingi Mingi, Baloui Papi, les recartes illimitées, formule à Soukapo, Yo Penza, le Kolanga Zagamon Angaba, Namon Araliki Makanaki. Et belé, dans ce monde, il y a un Bosco Mbokoso. Pourquoi pas Dieu merci Zico. Na London City côté à Djolouemba nazana la marraine encore une fois la marraine azako frappé nena le baginga le bagu dans 2 semaines mais yepe toujours bonne la marraine ah tokos gene gene na biso donc balobi eza ya koinda donc ba masolo lelo boyo ka onde na solo la quoi parce que balobi trop c'est trop bino mo boyebi kaka bana Suisse bana Londres. Ba mama na nga ya bela balobi Panama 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 zia na nga moko na kati ya point donc balobi tolo bela vie ya mutu ezo chauffer mikolo po masolo elengi balobi ko zapenga te landanga bien po masolo yo eza ba conseil ya vie la marraine lelo na elibino masolo ba papa na ina masolo ba papa ba mama e bele papi gel na biso bazo benga nga la marraine bazo tungisa ma bazo benga nga balobi la marraine tozo mona ozo lobela makambu oyo ezali koleka na ba communauté na biso ba congolais la marraine ozo sauver biso la marraine ozo sunga ozo teya mais boni masolo na biso ya ba papa mibali oyo ya biso baza ko sundola bana baza ko sundola biso te genegene eza chaud. Bah papa va s'aller soigner la marraine. Là, on a déjà ma maman y a ma maman 38 na Isère, na ibiso na Bosani, côté ba fiston Kinkela, ba lobi les amis de Tolobé la vie, côté y a Peter Kachama, y a Langa TV plus. Ma papa va s'aller soigner. Donc quand na zoi psa ogene gene na biso bande ko na biso ba congolais, mi bali na biso ba papa. Lelo soki la marraine na ye boye eze sengote. Ba mama ebele kaka ndenge baza kobenga. Lelo gene gene na biso ba papa ba koma
azana mwasi azo préféré abana ko lula mwasi mususu libanda ba papa na ngai tina niveau oyo bozo banda ko sundola ka bana boki parali susu bana na binote kaka ba mama bango moko ba vandaka na bana tongo pokwa ba mama bango moko ba kipaka makambu ya bana me papa tina na yo ezani bolingi kaka vie ya libanda boki parali susu ba cité mususu abengi nga lobi la marraine ngai na sungaki mobali na ngazala ki na kisasa la marraine na sali nyonso mobali na nga komi na poto mobali tango komi na poto komi biyoka yoka la marraine de tozolo bano boye mobali akenda aboti singa bana mibale ba papa na ngai nini kaka eza kozwa bino bandeko na nga ba congolais lelo bokoma ko sundola bandeko na bino abasi bozo sundola bango na bana siko futa nani hein en tout cas na point oyo nazo condamner ba papa nazo condamner mibali na biso ya poto eloko nini oyo papa eza ko kotela bino basi o bazako tikala na bana neti o mususu abenga kinga lobi la marraine bana bazami kie e moko na komi ko pété na ba plan na komi ko sala même na ba dépression ndeko na nga mobali moi c'est azana bana a komiti na niveau ko sala ba dépression bo soka kufi na ibite gene gene soko landaka li solo moko eleka pe na ba YouTube ndeko na biso moko ya soda kufa kana kata ndaku mama na bango ya kokufa n'école bonso ezaki na vacances lingeza la show n'école ba omona bana te na ibiso papi na biso tina ndenge ba eko ale ba eko landela ba bino non ba benga kana ndaku mususu ya muke ayeko zo telephone abi ayo ya muke mwana soki ya 4 ans ah ba moni non suspect ba eko benga ba pompi ba bengi mbila ba yabo bakuta mama bango deja asi akoma kutu na point ya kupanzana nzote se vimbaki ba papa na ngabota la niveau mais yo so mais soki mobala zaki pembeni na ye mama wana peut-être akai ko kufa liwa wana te ba bibi no ba bibi ba ba bisale ma bien yango yango ba tozo kima na bango non ata balobi omoni balobaka na libala eh toluka to bongisaka ozola nanga papi gen na biso toluka to bongisaka soki to moni penza ke to komi na point moko penza solution ezate c'est là où to kolo ba bon mutula mutu atambola nzela na ye mais tant que bana bazami ke okoki pe ko sundola bana na yote oko sundola bana linga obenga kata oyeba kata bana na yo bazande ngi même pas donc kenda pe na kenda abo na ibiso gene gene na biso abosa na bana abosana na ye bana kwa tata ndenge nini wana fami neti oya ndeko na biso ya mwasi waza na Grenoble basundole la ye bana misato tous les trois bana basundole la ye papa benga kate asara donc ayebite mais si koyo mukolo oyo bana wana bakokola moko na bango akomi joueur ya munene papa ndoko ya gene gene na poser question wana otuli bango mukolo papa wana ko mwana wana ko koma joueur ya munene a combien grand joueur na kata mboko pona mboko basombaka bazuaka balukaka mwana wana soka komi joueur ya munene siko esika yo zali ndoko tika mbia sport ke luka mwana nayo me na kokola ya mwana wana oyebia ngote mama ya mwana zo souffrir na bana na ye etali yote wano sundolele ba marchandise na ye abenga même pas bana abenga ka même pas basala kata eloko mokote ba mama bazako lelela nga balobi marraine to komi na suka marraine abiso zolo banini pona sujet oyo ba papa bisika bozali bo moto ekote la bino balobi zonga sima koma moto bande kona nga mibali bano bozako sundola likolo ya ba makangu na libanda likolo ya bambiance likolo ya bantaba bozoke ne kolia likolo ya masanga masolo mususu ezate na nganda kaka masolo ya mabe mozo sundola bana na yo moko sundoli bango oyebi kutu evolution ya bana na yo te ata olingi mama na bango te me talaka kame mate evolution ya bana ata na mama na bango esimbi te me evolution ya bana po bana na bazama kila na yo ozo zela bana na bakoma batu minene na vie po yo siko ya ko s'imposer o bana koloba ke ngai nde papa biologique mais yeba mukolo bana na bakozwa tato ko boko la bango vi na bango mobima bako yebo lisute parce que c'est le moment ya bo sunga ka bana na bino bo bana tamba tuna mama bango siko yo papa na biso za mama ebisa bango
mais netiye sero yo ya Grenoble benga kinga bila marraine o mona bana bazoluka papa bana bazora ba photo bazolala na ngona muto ambeto papa ata kokita la bana kenda papa kenda ya mobimba ona siko papa lia sakala atoni na ebisi yoko ya mobimba bosana na ebana seke kuna seke pera landele ngafumbo mais ata landi elengi na ye to boite ata kutu kuna place azali asale li bolingo na ye meko bosana nde bana na yote po bana wana ba ezama kila na yo elobite ke soko boti na mwasi okomi kondane na ye. Et l'obité ce qui moi c'est aboti na mobali a komi condamné na ye. Boko ki pe boboti bokabwani. Bokabwani pe mutake ko sala fi na ye. Mais bana ko bosa na nde bana na yote. En tout cas sala ka effort. Ya okuta na olanda ka bana no ata na école. Oye bakate évolution ya bana na yo ezo tambola ndenge nini. Et lo nini ezo zanga bango. Ce qui pense alimentaire à taille à mouquier, continue à côté à pension alimentaire et zate. Au sommet, bon, attends-moi, bilora colia. Attends-moi quelque chose. Bon, yango et bon, mais la maman a binopona a qui parabino. Au lia au sundo la rabana, au sundo libana, au tika, au kenda. Si quoi au bon monte koye la yo na ke bon monte koye la yo na momanin na ajinini yango wana quoi. Ok, voilà. C'est un sujet très important. Je suis responsable. Tous sont responsables. Parce que les responsables ont assumé la responsabilité. Un responsable qui n'assume pas ses responsabilités, c'est un. Parce que vraiment, il faut assumer vraiment la responsabilité. C'est un boti, un kima. Bana. Bana, la marraine, je crois conseil au PC, batata, bayoki yango, batata vraiment je crois boyoki yango, toi assume ma responsabilité nabiso. Alors, nanga tout le monde na mona concernant magambo le kaki, ya oui le kaki na Belgique, batimsu balobi, non la marraine magambo balobi qui. Est-ce que Azaraki Bongo, Azaraki Moisi Naye, Azaraki Naza, Azaraki Moisi Naye, Penza confirmé, Talakutu, Bango Wana, Bazana Bango, Alès, Bazo Tambola. Omoni, Ngai, Lelo, Gene Gene Nabiso, Nazo Ye Balisute, Bakongole, Tozo Kende Wapi. Yangwan Omoni Lelo, Oyebi Batu Bazolo Baboe, pour bah vivre dans porte il fallait bazala na Congo ba mona combien bande ko na biso ba congolais bazo souffrir ba mona combien le lomboka na biso nenge kenda c'est à partir de cela to comprendre les loso ki toza ko tolérer et loko baza ko benga scandale tozo bete la scandale maboko et la ki se ki to komi ba to maboma. To komi batu ya maboma po mutu aza normal ako betela jamais scandale maboko eza ndenge moto zomo na lelo bande kwa so ba kongolais bazo kufa na bakana nga bazo boma bango bazo kata bango mitu mais biso na poto awa toza na biso ko sepela toza na biso ko renier toza na biso ko kena banganda toza ko mela masanga mais na bamboka na biso kuna na ba province batu bazo kufa eza ko lobela biso eloko moko te. Les lobes de grands congolais ont commis des films pornographiques. Tous les bêtes sont là, ma boko. Les lobes ont commis des choses gratuites par les congolais. Ils ont filmé, ils ont boit sur les réseaux sociaux. Ah, tant que les lobes ont commis des bandes, ils ont bêté les ma boko. Ils ont commis des loulas. Azu ba client. Bas signons, ils ont commis des loulas. Papa, pour la nuit, ils ont commis des loulas. Mais, tous les gens ont succès wapi. Tozo kende wapi. Wanangana ko benga ngo succès démoniaque. Wanangana ko benga ngo succès maléfique. Oyebi ke to komi na époque oyo ke diable pelelo a komi ko régner. Diable lelo sikoyo tant wazo kota kati na bana oyo bayebi, kati na bato bayebi nzambe te. Diable aza ko bimisa sikoyo mutakala na bino poisa. Aza sikoyo batu oleba fungola misu bamona ke loko wane za mabe tellement baza voile balobi eza malamu tande baza ko beta maboko hey fesa nga numero na telephone mais arrêtez mabe il faut to condamner yango malamu faut to kumisa yango to boite alinga ke sala 6 na sima ya mutakala na ye
asali na succès na bawo bazaba vegle pour na moi si lokola ngai boy jamais na ko muta boy jamais na ko kumisa e timo kile ko sila et puis muta boy jamais na ko approcher timo kile ko sila ozomona parce que balobi mabe to bete la mabe ma bon côté mais to corrige ka mabe to corrige ka mabe ozomona to corrige ka le mal mais lelo ozomona Moto sali mabe azo tambola to komisi star. Problème ezate. Lokola yi alinga kya koma ne star, a komi star. Mais sel conseil na kopesa yo. Kokanisa te, batu nyosto bazo betelo maboko, seke ba sepeli na makambo yo salaki. Kokanisa te, batu nyosto oyo baza ko approcher yo, seke ba lingi yo. Peut-être oyo aza ko pesa yo toli, yenda zo sepela na yo po otambola na nzela ya malamu. Yangwana nga toujours na zo beta sete. Oui, to découvrir ba mitakala na bino. Ndenge bolingela ki tomona yango, tomoni yango. Mais seul conseil, onga na ko pesa yo papa na nga yo et sika yo zali. Senga ba mama nyos tu pardon. Mikiti sa deva ba mama. Na eloko yo sali. O humilier ba nzoto na biso basi. O détruire ba mama. O tie biso pasi na mitema. Ba mama miso bazo betelo maboko mais so ravande sika ya ye moko azo souffrir na mutema même atande boza wana na conscience na bino bozo souffrir boza pa ene sengo na bino sika ezalaka te bozo masquer nde pasi na bino bozo ye sango lokole sengo mais dans le cœur bozo souffrir mais ndenga na koyebisa yo senga excuse na ba mama continuer ki star na yo problème ezate ezali ki star na yo ya mutakala salela no yango ezali permis pona yo mais pona peuple congolais eza permité na biso ba congolais eza nango permité mais so ozano congolais te ponga ne biyo ozano congolais te po so ozaki congolais olinga ki posa na deva ba mama osenga ba pardon bande konanga poza mukolo za mwana mukete tala age yo za nango Oza mukolo, mie voko tu komona mitakala ya bana mike, ke ya ba tata na ba mama mi bimba boy. Hein? Ba tata ya mikolo na ba mama ya mikolo, et si ekemba. Et sala sala makam nyosu ya mabe. Po na ngayi na ko préférer, o si excuser devant ba mama nyosu. O sengi ba mama pardon. Wana eza le 1. Le 2, ndenge, nzoto ya muninga na biso mwasi, o exposa ango balaye. Honore ye. Tozala tina ya koye bate soki azalaki, soki pa azalaki teme bala ye, honore ye. Na maria juana, en tout cas, batoyo, bakomi bafan na bino, en tout cas bakotondi sa sal. Biso, nazo lobela toujours ba mama toko mama ele. Po ba mama to kendaka ya mibimba. Bino mo boye bila marena lobela ka, na ndenge ya nini kwa, na ko lobela ba makam polele boete po, talaka kapona éducation bana na miso balandaka ba makambo ba mama ta onto komaka na ba point wana to bunga na biso o mona muntu asembelo pe téléphone ozotala oza sona tina téléphone te yo komika kotala ba sentiment na yo yango wana ba mama il faut to sala attention toujours na zo beta sete so moni mobala asembelo téléphone keba bande konanga basi bo keba tala o ya Londres le lezo tambola na kati ya j'ai la bouche Ozo mona, eza peka kande kona biso mwa si mta, zo sambwa. Lelo tozo yeba te, pourquoi ba papa lelo ba komiko sambu isa ba mama? Tozo yeba li susute. Tozo yeba li susute ba kongole, tozo kende wapi. Tozo yeba li susute ba nle konanga. Yamo za modela si kato nino. Bo mekanan ko benga papi gen, a kontakte la marraine. Bo mekanan, ba nle konanga, se saji to se lanwa ta conférence. To vanda to se lanwa ta conférence. To mekanan ko lobe lango po, ezo continue. E komine tu viris. Et comme il est virus, il est coté dans les Congolais. Donc, il est Congolais, il est comme il est excité à filmer. Il est comme ça, il est comme ça, il est filmé. Et en plus, il a posté. Moi, c'est abattu. Au tout, il y a des chances pour Baba. Pour il est comme ça, il est comme ça. Il est comme ça, il est comme ça, il est comme ça. Pour avoir un succès, il est comme ça, il est objet sexuel. Mibal tu ba koyana sima ya mwana matanga bazoya po ba sakana na ye bakomika a master ngana na mwa 20 ya we utaraki momi wana te eza ndenge moko na ende kona biso a Bruxelles mibal presque tu ba komika a momi wana ye foto luka ye momi wana il faut na lekana na nyata na nga momi siko tala peut-être mwana mwaso na zaki na réputation ya malamu na vina ye aza déjà na yoka ke na église na mango c'est une donatrice
azala ki mwasi moko respecté mais tala lelo mutu nyoso to komi komona elo kola objet na e ah momi mo be pa momi aye ozomona donc na valeur ya bo mwasi esili wana nga na ko benga ngoteke na salela ngo succès wana ezali succès te mais wana ezali succès ya nkufa succès ya soni na bon moto na biso tozana ngo bande konanga to banda ko éviter mibali so ba simbeli biso ba téléphone nazo beta cete bande ko basi so moni mobali azana téléphone keba keba bande konanga po e komi virus te me ko kende pete po après ba simbeli téléphone yiba ko tambola parce que so kimi le téléphone boko tambola tambola to tambola malamu to tambola kati na ko banga nzambe to tambola na vérité to tambola na bosolo ponga marel so na yera ko betela bino ma sete oyo na talaka ndenge na tambolaka nazana ebele bakana ka marel wana ye ye te bozwa ngate nazana nga mwasi mer moko bo esprit moko za ba chiloko ba commentaire ba bien yo pe karate to zo zela to zo zela yo zo lo bazela karate ba ko zela lelo lobiti mokile rosila ba ko zela ya libela ozo comprendre mitador malumbi bakozela ya libela mwasi ya salum rock and roll hein na bosalité les 12 disciples balobi ya la marelle musique et lenda ba mama li sali si o basungaka bana borfelin conseil kune lenda balobi elingolu na kati ya reine hein balobi mwana ntuka ya la marraine balobi la marraine a lenda donc soko zui la marraine a buzoba te ezangate loba mutu hein ayibi identité nanga mais nanga boye lukuta parce que nzambe ana bon moyi nanga soki na soki le prophète a balanga ayebaki la marraine vandisa ba staff na yo to komi na suka vandisa na ba staff na yo vandisa pinda en tout cas na moni déjà madame ya genegene balobi moi c'est à pembe na boyi kotanga kombo po na boyi bokote la momia batu eh pardon moi c'est papi gen eh beauté au ba pesa eh ngaye eh babi moi c'est à bon mère à bon la père donc na bo sanité yo mo evit genegene ye kombo na eh ah tikelo leo pena na tikelo mi ko sara ah tikela nga ngopeka po lelo Teddy Mola, balobi grand cameraman, balobi micro, basundole lingangoti, balobi Washington, grand pays, vienne ngai, oyebinin, na juyo parrain à les 12 disciples, balobi parrain à les 12 disciples, Washington, grand pays, balobi grand sapeur du monde, oyazo teya ki tendi, balobi soki oboyi. Eh, changer nos cas écolotes, au commun nos cas ivoiriens. Parce que soza congolais, au royo kaé. Na bo sanité mobile, na ramoko prophète, ya la marraine, balobi, makali, kali na Paris 19e. Kali, moi si yande konanga kali massive, na Paris 19e. Oh la marraine, au souta, lelo, na zui, oh. Et puis na bo sanité, marraine à tatou. Marraine a tatou bokozanga ngote bokozanga ngote po balobi soki mikolo za la tatou te ete wa 2017 soki tatou ezate kendo beti sa esa la rappe moi elengi kwa pembeni ya papa e moi zo mona tatou bolingwe bakisi sou ba degré et puis na bo sanité balobi papi malonga na kati ya Nantes na minditu aza na kati ya Congo Kinshasa balobi akeyi ko lia na ye mbisi ya fresh na kati ya Congo Kinshasa na bosanite Jerry Mampuya na kati ya mens c'est mec ya la marraine eh hey, papi geno sunwelinga micro mama eh na obwa kasunani profa mobali na nga moko eh te dit c'est na bwa kiyote eh te dit mola linga mabanga. Eh, c'est la boire qui est. Tes timbres fiscales, oasis. Balobi la marraine, Azara Pembe, n'a rien à relâcher. Te wana penza, yangaï. Et puis la bosanité, Jili Mouila, nakati à Bruxelles. Balobi Colo, Weston. Mokonda bana matadi, à Losako. Na bosanité, Elodie li passa. Nasuki sina, Washington. Ah, les grands pays. Voilà. Au moins, on a tiré la marraine micro. Et ça, là, qui, bah, maman, la joie,
38 na Grenoble kuna balobi oza masona bino. Restez connectés dans Tolo Bela Vie, hein. Nde balobaka la suite au prochain numéro. Ba numéro ezali. Marraine Soki Lisolo ezali, Marraine Akoya akobima. Donc la suite au prochain numéro.